Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini oyo bombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité monene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotelisa na ba peuple congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo mpe to loba tolakisa bango bo solo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba peuple congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino baibomisana kolanda radio na biso ya Zoomelmail. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopesa bino ba information oyo tomesana kopesa bino mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo? Lelo tokolobela bino ba tokopesa bino ba information na oyo etali mboka na biso la République démocratique du Congo. Peba information oyo etali biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Bandeko babolingo boyebaka yango ete na mokili oyo moto azwaka mayele tango asili kozwa likambo pe likambo ekweli ye nde moto azwaka experience mpona koloba ete a nasalaki mbeba place boye ebongi malamu nazonga na nzela mpona mbeba oyo nasalaki liboso. Bandeko babolingo bato mosusu ndenge tolobaka ete na mokili oyo bazali bato moko ondire baloka bango ya koloka ondire basi babebisa bango bino bokomona neti moto aza kotambola bomoni ye moto me moto asi abeba na ye kala aza kozela kaka moto oyo akolukela ye probleme mpo ete amikufela na ye. Bandeko babolingo na banzi ete mingi bakoloba mpona nini mama Rosali alobi boye ezali pamba te parce ke bapeple congolais boyokaka lobilobi ndenge nini makambo eutaki koleka na Centrafrique oyo ezalaki na nzela ya basolda ya Jean-Pierre Mbemba. Ndenge nini basolda ya Jean-Pierre Mbemba bakendeki na Centrafrique basali ba desordre baviole ba mama basali makambo ndenge na ndenge pe lelo oyo bino moko boyebi ndenge Jean-Pierre Mbemba azali kuna na prison na Hollande pe bato ebele lelo bakoma koloba ete o innocent azali innocent bakoseli ye makambo me bandeko babolingo tala ete moto bazalaki koloba ete bakoseli ye makambo kaka kuna na prison a partir ya prison esika azali na CPI na Hollande Jean-Pierre Mbemba azali komande ba elema na ye oyo batikala na libanda oyo bazalaki eparpille partout apesi commandement basangisi bango eloko nini bake kosala bandeko babolingo azwi ba elema na ye a partir ya commandement oyo ye asali na prison esika azali atindi bato na ye ba elema wana bakei wapi ndenge tozali koloba sikoyo ba elema wana bazali wapi bazali na kati kuna ya Libye bakei kodefendre Muammar Kadhafi oyo bino moko bozali komona ndenge nini Muammar Kadhafi afuti batchadien afuti ba militaire exterieur ebele ebele po ete bakoma kotire bapepe na ye abu portant po ete bamilitaire libyen baboyi na bango kosemele na kati na makambo wana alors eloko nini ye kosala bandeko Jean-Pierre Mbemba en collaboration na ba elema oyo bazalaki eparpille
Sangani, bake gokota na Libye, tala bake gokota na katina, ba desordre wana ya ba Libyen. Bandeko. Après lobi lobi songi likambo ekwei. Songi lobi lobi, CPI justice, et soulevé dossier. Voilà ba lisosu ke Joseph Kabila nde moto azali complice. Asali bongo pona nini po ete, ba fieta Jean-Pierre Bemba. Bon, mon place le coso et un bon wesali comme ma bateau oyo. Si quoi un dengue zali wana, kuna na CPI, kuna na katina Libi, ba soldat congolais wana balobiete, ba si ba pesi bango ordre na colonel Kadhafi, ba zali koboma sans pardon, ba zali ba militaire belé, ba soudanais, ba tchadien, azui ba militaire belé, o ba outil extérieur. Bandeko. Yango te koloba. Est-ce que Jean-Pierre Bemba na moment oyo azali na ba conseiller te o bazali ko pesa ye ba conseil. Bon tala kaka. Atingi makambu ya nini kuna tala distance atingi skoba soda na ye wapi na kati ya Libye. Na banzi ete ba kongole mingi ba ebi histoire oyo te. Mais tu zali ko apprendre bino ke na minute oyo ba soldat ya MLC bazali na kati ya Libye. Nde sika bazali ko opérer. Communauté internationale ba uti ko repérer bango. Pe bazali ko lo ba ete oyo ezali raison mosusu procureur Moreno akozwa likolo ya Jean-Pierre Bemba. Bomoni après mon koloba oyo Joseph Kabila nde moto asali G. Est-ce que Joseph Kabila ndem tatindi sko Jean-Pierre Bemba a pesa autorisation pour ba militaire na yemba kende kokota na Libye? Bino mokanisi songi bosali boye nde Kadhafi a koyende bino na ba minduki. Nde Kadhafi a kosala quelque chose pour na bino, mais bozali komikosa. Vraiment ba peuple congolais o ezali information to pesi bino ezali pasi pe mawa. Tala moto bino bozali koloba ko oh, innocent, oh boy, innocent, bomoni sikoyo. Abandi ko sala ba opération na ye a partir ya ba prison. Asili sina nukutu makambo azali na yangote, tala ye wana komi ko kende ko kota makambo ya Afrique du Nord, kuna na Libye. Bomoni ndenga azali ko luka, ko afonse, sete na kati ya makambo na ye, ezali pasi pe mawa. Yangana to yebisa gibino bandeko, commerçant portugais à côté de la gaga commerçant portugais pour être tant au bino vous allez connaître des motos à y est pour changer les missions bonga pour être tout comme un comme tout comme un colis à trois jours ma missale et mota ma belle belle ma papa ma joie missale ma bande à vos foot à ma fonctionnaire tant au bino vous allez connaître sa bongo y est la moto n'a rien à vous mettre à ma calcul n'est ni ni commerce n'a rien à augmenter à vous. Ndenge nini ya koteka ba diamant, ndenge nini ya koteka ba or, ndenge nini ya koteka ba nzete kote Equateur. Tango bino bozali kokanisela yeke. Ah, president oyo, Jean-Pierre Bemba nde akoya kochange le biso. Na kati na ba ide na ye, ayebi ndenge nini ya koexploite ba richesse ya Congo. Po ete, portugais akotika la kaka commerçant. Bandeko, oye za koloka. Yo so mona moto ba kangiye na prison. Balobi ete moto anaza mo yibi, ubi asala gili kambo boye. Biso mongo to ebi ete kati na prison kuna ndenge nini. Epesa ga moto nyo so leson. Me ye na kati na prison azako mbuleka ga ndenge nini. Ako sala po ete ba elema na eba kende ko sala susu biyoma. Kote mo susu. Mwani. Pona go ebi sabino ete. Ye moko azali ndeko bakisa mikolo na ye kuna na CPI. Papa Roger na pesio maluba. Merci mingi mama Rosalie kaka ndingi osikope sangai maloba vraiment na koyebisa na ba peuple congolais il faut boye ba yango ete un commerçant a koti kala kaka commerçant ezali dangereux mingi ya koloba ete un commerçant a koma président mboka po ete na tangu wana un commerçant a kolakisa vrai face na ye
tango bino ba peuple bozali ko kanisa ete ala sale la biso ba nzela sala boye ya zali ko kanisa ndenge nini ya ko sala ba benefice na ye ya ko tekisa ba nzete kote Equateur ya ko tekisa ba aluminium kote ya na Lubumbashi ya ko tekisa ba cuivre tout ba biloko wana nyoso bande ko likambo ko kamwa Jean-Pierre Bemba parti ya prison mais zali ko commander ba element na ye po ete ba kende na Libye bot mitu na sikoyo atindi bango na Libye na but nini pointe akanisi lobino biso ki batikie Libye ko aider Kadhafi ko aider bango na ba minduki pointe ba kende na Congo ou bien nini mais o ezali kindo ke zali ko luka makambo kuta zali na yango nanu esilite mete la bandi ko opere a bandi ko pesa ba commandement pour na ko sala ba opération clandestine ye na kati ya prison mais ayebite ke basi ba timbeli yango ba belge ba komi yango. Vraiment, il y a un autre bien été. Jean-Pierre Bemba Temutu, Obino Bozale ko kanisa ke yende muta ko ya ko tie la biso changement na kati ya Congo. C'est un commerçant a ko sale loko mon côté. Bota la ganga ndenga sieta mi na kati ya asieka mi na kiti na yewana. Pona ko la tsaka ke azana ba boule na ye. Bandeko, to ebisa ki bino to la ki sa bino ba film. Oyo ke bino moko bo mona. Ke azako pesa ba peuple congolais ba promesse na konsala la bino banzela na konsala moy na konsala moy metel okonga ki vice président na Congo histoire nien yangala to lobete ite système ya politique ya ba discours ya ba ta deuxième république il faut konsala na ngo attention tozo ko ipsa bino bokeba Jean-Pierre Bemba c'est un type dangereux. Chaque mois, vous voyez, il y a un peu de temps. Il y a un politique qui pense que déjà que Jean-Pierre Bemba, c'est un type dangereux. Aza Moutoumo, quoi, pour apporter les bisous, rien n'a qu'à être Congo. Ma kelé, l'on a mis sur Bazali Kosala, Bazali Kolukande, bah bien à bango personnel. Pour n'a qu'on l'a détruit Kaga Congo. Bah détruit Congo pendant 32 ans, mais Koki Kagate, Bazali Kou continue Kaga n'a qu'à être dans Babouzoba. Lélo Oyo. Bakoya ko akize bango lisusu na makambo ya Libye ndenga koti si belema kuna mais baya ko kosa susu te goza po Joseph Kabila nde muta kosi boye sikoyo nde tokoye ba raison ni oba ko pesa ko bagolo bake je parce que na ton dimite que Joseph Kabila nde mutu atindi Jean-Pierre Bemba po bazwa ba elema ya MLC ba soldat wana ya ex face back de ko sala intervention kuna na Libye wana il faut ko yeba yango. Yangana to lobi ete ba peuple congolais to zali lisusu ba peuple oyo ya tangu ya deuxième république te o ezala ki tangu ete oyembela mobutu koloba tangu nyoso tu makambo ezanga ti na pona mobutu mais sport te sto fungwami to yebi ba réalité en face donc moto akoki ko kosa biso azalité yango wana o de ngai papa Roger nazala ki na yango pona yebisa na ba peuple congolais mama Rosalie na zongseli ma na zongseli yo maloba.